Bien-aimé dans le Seigneur, ici Kozali, la pression beauté na kombo na Yesu. Tosengi na yo, bisi kokola de la biso, ceux qui sont dans la chambre, ceux qui sont kolala na sengi la muka, onga na biso ibandi la musa papa, la musa mama, la musa bana, tous les kana moment na biso ya motu ya bien-aimé tozo banda moment na biso. Lelo mokolo ya misa tu ya prière tozalaki nango bien-aimé tika nzambo yo luki na service oyo zambalola ayanola yo pe amona yo tozokende d'abord na kokumisa nzambe oyo apesi biso makasi ya kolamuka ntango elo tozokende na kokumisa nzambe oyo abateli biso nzambe oyo abomi biso bezoloba ete soki abateli te moto moko takobatela soki asali te moto akosala za te yango nalingi bisika ozali ndenge David azolobaki mon âme loue l'Éternel ozokende kopesa nzambe alola merci nzambe oyo apesi yo pema na bomoi nzambe oyo alongisi yo nzambe oyo adefendre yo nzambe oyo abateli yo nzambe oyo atamboli na yo bisika ebele nzambe oyo asalike banzelo bato bakufi basali baaksida yake nzambe tongwa lelo yo lamuka en bonne santé yake olamuka mpe na makasi oyo ebele bazangi yango bisika ozali kozokende kozala reconnaissant liboso na ye mpo na bolamu asali yo mpo na ngolu asali yo tosambeli na kombo na kolo Yesu nzambe na bomoi tokatola kombo na yo yawe tokosanzola yo Seigneur yawe nazopeso merci yawe nazokumisa yo ozambalola mobateli malamu yawe kubama mpe sanzolama mpe tokolo mobateli Shaddai mpe Seigneur wetuwebi na kobatela nzamba mutulu nazopeso merci nzamba mutulu nazosanzola yo nzamba bishima yawe kumama yawe mokolama yawe kumama na yo tokolo Seigneur na masolo sali yawe kumama mpe tobateli yawe kumama mpe tokomiba na yo yawe kumama Seigneur nzambalola otali lokokolo Seigneur mpona kobatela mpona kobomba nzambalola mpona kopanye yawe befondra mpona biso na butu moi nzambe na bomoi topesi yo merci na mpe mwana omo opesi biso na makasi na sante na bolingo talisi likolo ya bala na yo nzambalola soki yo te na limosusu yo nde nzambe ya solo yo mpe le véritable Dieu nzambe na bomoi kumama yawe tozosanzola yo yawe tozoketola yo nzambala yo zwa kombo likolo ya makombo nyonso nzambalola kumama pete Seigneur oza mokundi molongi oza elonga na biso nzambe na mobali elombe mobali yawe tozotatola yo yawe tozosanzola yo na maso yosali likolo ya vi na biso na maso yokokisi likolo ya bongo na biso nzamba bishima kumama yawe na pamboli yo yawe na sanjoli yo yawe na nyetoli yo nzambalola yawe kumama baba kumama na maso sali yawe kumama na maso kokisi yawe nazopeso merci yawe nazopeso merci molobeli ya basantu eliki ya basantu makasi ya basantu ezambalola esema basantu pekini ya basantu ozambola mosantu basantu na pesio merci mosantu basantu na komisio mosantu basantu na sanjolio ozamba bishima kumama yawe nietolama yawe tokwama ozanzambe Seigneur moko takoka na yo ozanzambe Seigneur moko tazalokola yo ozanzambe Seigneur moko te baba lebe bandeli pesuka lebe alpha pe omega ezambalola ozambe bandeli ozanga suka nzambe apotokola te Seigneur yonde zambe baba azala tata azanga mama ozanga mama ozanga bakia azamba bishima kumama yawe kumama mumolobeli ya basantu nazopeso merci Seigneur pete baba journée alelo ebele bamoni yango te zambolela mokolo ebele baponi yango te mais Seigneur yokomisi ngai osali ngai ngolu nzamba bishima kumama mpona ngolo osali ngai nzamba bishima kumama polongo bateli ngai nzamba bishima yetolama polongo nzambala maso osaleli ngai yawe nazokumisa yo yawe nasanzolo Elohim El Shaddai nzambalola zaba ote na pese merci zaba ote na sanzolo aba pe akumama na maso osaleli bien-aimé bisika ozali ozoyebisa nzambe amimonisa ntongo lelo bien-aimé bisika nzambe amimonisi bien-aimé eloko nyonso ezalaki makasi ekomaka pete bisika nzambe amimonisi eloko nyonso ebande kosimba te esimbaka bisika nzambe azali esheke ekomaka resite ozoyebisa nzambe alola yake amimonisa dimanche ozoyebisa nzambe alola yaka kita na esika oyo azala au rendez-vous présence na ye edomine tosambeli na kombo na Yesu yawe na sengo mimonisa nkolo yawe nazobelela présence na yo yawe na sengo kita na esika oyo na belo nzambalola kita na belo kolo kita Seigneur nzamba ishima yawe na belo kita na esika oyo yawe na belo ya kosala
sur les milliers, 3 personnes qui ont communié. Ton Seigneur, Zamba, la biso, mon moto, Kokokate. Zamba, ton Seigneur, Yaka, Yako, Kakabiso, Yaka, Zambalola, Yaka, Tokolemo, Yaka, Zambalola, ton Seigneur, Kika. Aujourd'hui, il cherche l'éternel, vous les trouverez. Yahweh, Tokolokolo, Morisa, Abani, Morisa, bien-aimés, recommandé prédication à Bokwanzambe. Yebisa Zambalola alobela yo. Yebisa Zambalola moment où akamba ya modi début jusqu'à la fin. Ozebisa pe Zambalola yake Anton di Samomuna na maloba. Aloba ki na Mose, je mettrai mes paroles dans ta bouche afin de t'enseigner quoi parler devant Pharaon. Yebisa Zambe bisi kozali yake mo umbuna ye. Ye monga koko katozo yebisa Zambalola. Anton di sena maloba ya moto. Anton di sena molimo to bondeli na kombo na Yesu. Ya woto bele Yahweh ton Seigneur, Seigneur, aucun moment, la Bible déclare, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Yahweh te bénit, Seigneur, tanda le pokono baba. Zamba bishima te bénit, kika ne sika oyo. Yahweh ton Seigneur, Zambe, le balakodo la peuple na yo, à travers ce moment de défi. Y'a parole na yo, Seigneur, Yahweh ton Seigneur, au règne peut dominer dans le moment où l'on connaît Jésus. Alléluia. Wana uzotika la kimia, wana uzobeta maboko tuzobenga papa zokota. Kolo apambola biso nyonso. Amen. Tozoleka na liloba na Nzambe. Parce que liloba yango nde fandisi biso awa. Liloba yango nde lalisaka biso libanda. Liloba yango nde salakete tozala bonne santé. Liloba yango nde salaka ke oya belaka lobi akoma mutu ya lobiko. Amen. Akoza liloba. Tikala kweba kendengo zawana bien-aimé. Soki ozana liloba ya solo te kati na yo okomikuta ke nyonso na sia mokili ekokomela bololo. Kobosa na teke tozana musala ya 3 jours tokosilisa ngo lundi na tongo. Lelo ezali dernier jour ya musala na biso bien-aimé ya le Seigneur. Na koyebi soki na musalo ezana bato basi babandi ko témoigner grandeur na Nzambe. Ya kolobete papa na bandaki kolota te na bandi kolota papa na mona kimia kati na ngai te na bandi komikuta kati na kimia. Ezana ndeko moko akomeli ngai azana mbongo na mboko oyo azana nyonso me kimia kati na ezalaka te. Me nazela musalo ya 3 jours Zambe atalisi loboko na ye likolo na bomoi na ye. Amen. De comment on peut appeler ce témoignage à lobby. Nakutanaki na malade. Maladie nakutanaki nango ezalaki maladie ya estomac. Natango nakomi pa ba minganga. Docteur nanga ibisinga ke il faut ba opérer yo. Obligatoirement il faut ba opérer yo. Natango na zongi na ebisi mwasi na ngai ke il faut ba opérer ngai. Mwasi alobi ke non il faut to sambela nan. Babandi ko bele la Nzambe na bomoi. Eko kutama mokolo moko docteur na atindeli sous lettre que il faut le kaka na hôpital bacha o caméra kati na gorge caméra ikitakino na bapumo na yo. Moi ça ebisi oyebite conséquences o ya caméra kokota kati na yo. Peut-être comme melo kufwa to ikoko memelo bomoy. Baboy babandi ko implorer ya Nzambe na Bibele. Bien aimé chose grave. Parce que comme l'anga balobi que papa depuis to zwa ki décision ya ki tokoki ko ke l'hôpital te bakoki ko opérer mobali na ngai te changement total et sabi kati na mobali tant to zolo ba mobali na ngai aza bonne santé pe
to sali test ya makambo nyoso à se sentir katine que non aza bien sans problème. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, le sang est pour la kate. C'est ça la délivrance. Et zaka baninga ngande babiki sakate. Zambe abiki sakape ko le kabaninga. Netika oyo zanango wana Zambe aza capable de kobiki sango. Bien-aimé dans le Seigneur, na ekota liso Zambe ya bomoi. Zambe ya makokeza ngandelo. Zambe fongola kazela bisikazele za la kate. Ata balobi ete na famille ya bamuntu muntu moko ta kotikala kobonga te mais soki aux attachés et pas à l'homme de Galilée aux attachés et pas à tata oyo apesanga makasi ya kote ya butu pe moyi oyo apesanga nga maloba ya koloba liboso na yo bien-aimé maloba yango esilaka te nazwi biso ke tata oyo alembaka mutu te pa abikisaka mutu. Mais vous m'avez abandonné. Vous abandonnez qui n'a tango abisengo. Botika kingai. Bomona kike nongai, bomona kike ngai nazana tinate. Bien-aimé dans le Seigneur. Bible lobi we simame na loboko na Nzambe mutu moko takobotola. Amen. Kangamana Zambe. Zambe wana akosala quelqu'un na se mokili. Amen. Zalaka pe na petite. Yake ozana likambo na motema na yo. Osali to etuki no oyambola obimisango liboso na Zambe. Amen. Boza mwasi na mobali likambo bimikati na ndako na bino. Bobengani na niveau ya chambre na bino bozo solola. Bozo pesa na baide toko sali ni pote tolonga et comme moment lo sambo oya bendikit ofukana bobandi ko mi poser ba question bobandi ko poser mutu moko question mutu ango nani Yoshua Mashia Zambe yo lobaki to balana Zambe yo mutu pesa kibiso bana oyo Zambe yo mutu mimaki biso na États-Unis Zambe yo mutu mimaki biso na Canada Zambe yo muto sala ki toto sangana na niveau ya Congo. Mais pourquoi ba problème ozo landa biso Nzambe? Pourquoi malade kotikati na zoto na ngai? Pourquoi nyoso nga na zo sala za ko sabotir te? Bien-aimé Nzambe za capable ya ko sala yo mutu na se amokili. Kozala te na habitude ya kesoko ozu likambo bandiko se paniquer. Obandiko se troubler. Ozo zanga lisuki miate. Na iko episode na tongo alelo ke zwa kimia. Amen. Zwa kimia bien-aimé dans le Seigneur, zwa kimia. Amen. Bible zolo ba ke nazela ya moto moko masumo ekota na mokili. Nazela na yo kaka kozanga kimia. Ko se troubler. Kufe ko kota kati na ndako na yo. Nazela na yo moko kaka ko fogo la porte. Nazela na yo moko kaka même mwasi na yo mwasi ko ya kobala. Même mobali okoya kobala même bana okoya na kobota bien même bakozana kimia te zwa kimia nazela ya Abraham Israël mobimba et zwa trouble Israël mobimba kota kati na bombe des années papa tangile biso na Romain c'est Romain je pense que o ezolo baké dans un seul homme na mutu moko ndili wa ikota na ukili Romain chapitre 5 verset 12 Romain 5 12. Je vois les dieux de changement, les dieux de miracles. Zambwa pesa kimia. Alléluia. Romains 5:12. Oui. C'est pourquoi comme par un homme. Ndetina wapi nazele ya moto moko. Le péché est entré dans le monde. Ndetina wapi nazele ya moto moko. Masumo ekoti nazele ya mokili. Et par le péché la mort. Et puis pe nazele ya masumo liwa pesa nini ekoti. Bien-aimé dans le Seigneur. Tikalo ko ba na oyo zo sala wana. Tiens, on a balance. Tiens, on a balance.
mitala kati na oke ekobendelo kufa to ekobendelo bomoi na musala yozo sala obimaka 3h na mboko États-Unis ozozonga 19h ubi ozozonga 17h na nyonso ozosala tiango na balance ekolongisa liboso na Nzambe to ekolongisa liboso na Nzambe te to okobénéficier kati na yango to okobénéficier kati na yango te. Ok papa. Et qu'ainsi la mort s'est étendue sur toutes les hommes parce que tous ont péché. Amen. Soki liwa ekutami likolo ya bato nyonso. Soki liwa elati nzoto ya bato nyonso. Soki liwa ekoti kati na famille ya bamuntu. C'est-à-dire que non, puisque bato nyonso bakutami kati na kosumuka. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire que non, soki liwa ekutami kati na ndaku ya muntu. C'est que za na mutu moko nda afungola porte. Tout est comme à niveau ya kolata bato nyonso. Kobosa na te Bible zolo bana mukanda ya Job ke passe utaka na poussière te. Acte chapitre 2 verset 33 et 38. Papa tangela bisu acte. Alléluia. Na kolingana tongo aleloshi o saisir eloko moko. Acte 2, 38. Pierre leur dit, répentez-vous et que chacun de vous soit baptisé au nom de Jésus-Christ pour les pardons des péchés. Petelo yebisi bango bino ndenge bozawa na boyambola episi mayako yambola mutu nyonso azala baptisé. Siko nazo tu na pasteur ya baptiza ka bato aux États-Unis na piscine. Mutu ya baptiza ka wana melaka masanga bimaka na basi ya ndumba. Afin que mon temps m'a baptisé, il faut mon tout à se repentir. Si on ndeko oya baptiza wana ayambola wapi? Est-ce que mabe oyo ya lo baki no atiki mabe? Est-ce que atiki yango pona libela to asala kango kaka toujours? Dans la Bible papa. Et vous recevrez le pardon. Et puis na simo boko yeba na koyamba nini pardon ko ute pa na Nzambe. 1 Jean chapitre 1 papa verset 9. Nakolinga ke na tonga lelo Nzambe apesa quelque chose. Amen. Oyo zalaka nango te o bénéficier nango bien aimé. 1 Jean chapitre 1 verset 9. 1 verset 9, je lis au nom de Jésus. Amen. Amen. Si nous confessons nos péchés, soki tokoyambola masumu na biso, il est fidèle et juste pour nous pardonner. Nzambe wana aza fidèle, aza bolingo pona kosala nini? Pona kolimbisa biso, et puis pona kolinga biso, et puis pona kopesa biso oyo nyonso mokili botola, et puis pona kopesa biso kimia oyo mokili botola, et puis pona kopesa biso mabala, et puis pona kopesa biso mabota, et puis pona kopesa biso esengo, et puis pona kopesa biso santé, et puis pona kopesa biso ma voyage, et puis pona kopesa biso ma visa, et puis pona kopesa biso pongi, et puis pona kopesa biso kimia, et puis pona kopesa biso biloko nyonso mokili oyo, et si lotake tozotambola mokili, il faut zamba pesa biso kimia papa. Kolingate na mokili ole kanokola mulinga likaya, nazo episode aussi lotake ozo suivre na za mokili aw, o mikuti lelo na 2020 ozana 30 ans, ozana 22 ans, ozana 23 ans, ozana 40 ans, ozana 45 ans, ozana 50 ans, bunda bien aimé dans le Seigneur, puisque ozoke nakati na konuna, aussi lotake obundite pona kosepela te, okokende kosepela na lola te, na lola ezaka likaboko kumisa l'homme de Galilée. Amen. Mon centre en Israël, je vois Rapha, le réparateur des brèches, l'homme de Galilée. Oui, après ça, qu'est-ce que c'est que la kate? Dans la Bible, papa.
et pour nous purifier de toutes iniquités. Apeto la biso na mabe na biso na masumu na biso na moyibi na biso na kindumba na biso na lokoso na biso na bilulela na biso na kotonga na biso na koyina na biso na kochela baninga ba poison na kobebisela baninga ba réputation. Il est fidèle, bien-aimé. Il est fidèle. Il est fidèle, bien-aimé. À cause de l'oignon, il est fidèle. Il est fidèle, bien-aimé. Tigaloko eba soko za rebelle. Liboso na zambo kotikala ko pambola mate. Soko za rebelle tango zo mbongo. Soko za rebelle tango bali. Soko za rebelle. Du moment où il y a une église, on a la liberté. Ozala nyonso te yake après avoir kozwa nyonso boyinzana bien-aimé okosurprendre biso te okosurprendre mutu te okosurprendre baninga na yo te okosurprendre baparent te osurprendre nde nzambe nde akolandela yo nde akoyeba na kotala sikoyo conséquence nini ekotalisa makati na vi na yo. Tangele biso Esaïe papa, Esaïe chapitre 30 verset 1 jusqu'à 3. L'isolo il y a les enfants rebelles. Un jour, on a compris ça thème il y a l'effet étranger dans l'église. L'effet étranger. Moi, je ne parle pas de l'église. Malheur dit aux enfants rebelles qui prennent des résolutions sans moi. Mawa nabana o ya mobulu. Mawa nabano ya désordre. Bawe bazwaka décision. Na kosala. Makambo na sa mokili. Sanke batu na ngai Nzambe. Bien-aimé. Est-ce que nandako na yo tango zwaka décision kosali kambotu na kanzambe? Tango mbongo taxe bimaka na ndako na yo. Boza mwasi na mobali. Est-ce que mopesa na kama ile pona mbongo wana? N'est-ce pas mwasi a dépassé kana ndenge ni mobali a dépassé kana ndenge nae? Tango fiancé ya liboso atelema ki liboso no akenda. Est-ce que fiancé mi bali tango ayaki? Est-ce que otuni volonté Nzambe? Projet yo kutama kati na kosala. Est-ce que ozwaka décision ya kotuna Nzambe na projet wana? N'est-ce pas tango mbongo ekoti na maboko na yo to na konti na yo mara moko bandi kosala makambo na yo? Siko na tango ekosimba te. Ndoko ya kotele molobi ke non Nzamba za mabe. To Nzamba lingaka yo te. Ubyo no bakende église osambela kande église silangu ya. Biso moko ba chrétien de to se complicaka. Kanisa mokolo ozalaka na musala te. Nzambe soko pesinga musala mbongo na ngai ya bona kopesela yo. Nzambe pesanga musala na kopeselo Isaac. Nzambe pesanga musala. Soki opamboli ngai opesinga musala. Na kobando kopeselo offrande chaque dimanche. Nzambe soko saleli boye ndako na nga basai na Nzambe bando ka koya kolia. Na monoko no yo ndoko moko finga basai na Nzambe. Mosala na Nzambe azali susu na valeur te liboso na yo. Dans la Bible papa. Et qui font les alliances sans ma volonté. Bao basala ka boyokani. Saki batali sangai. Kola pa mo papa ici. Continue ezala eloko moko zo banasi wana ke fumure. Tokenam. Pour accumuler les péchés sur péchés. Qui descendent en Égypte sans me consulter. Pour se réfugier sous la protection des pharaons. Et chercher un abri sous l'ombre des Égyptes. La protection des pharaons sera pour vous une honte. Et l'abri du sombre de l'Égypte une ignominie. Déjà ses princes sont Tsoussan et ses envoyés atteints Anès. Tous seront confiés au sujet d'un peuple qui ne sera plus point utile ni pour les secourir ni pour les aider, mais qui le fera leur honte et leur opprobre. Sentence des bêtes du midi à travers les contrées de la détresse d'Angoisse.
d'où viennent la lion et les lions. Kolopambolo papa, kolopambolo. Soko kiti na mwana sana koyoka keno à cause ya biloko nyonso bosala kiwana, à cause ya nyonso sala okokufa. Kolingate okufa kunyama na sia mokili. Kolingate okufa saki osepela bien amen. Kolingate ndengo za wana oya komikute jour que mbongo yangoyo libala yangoyo musala yangoyo ozali suna makasi te ya kosala pona nini otambolaki mabe. Kolinga te nzamba ya kopambola na ngonga ya pokwa linga pe na vie na yo nzamba pambolo pe na 17h avant que tokoma 18h oso sepeli déjà. C'est ça Dieu. Les pambolizi ya nzambe ya kana kimobange te. Sokotangi na Matthieu chapitre 3 verset 2 izoloba ke répandez-vous car le royaume des cieux est proche. Toyambola. Chaque fois que tozo mikuta liboso na nzambe toyambola. Chaque fois que tozo mikuta bien aimé kati na koluka nzambe. Chaque fois que omikuti na mboka nyonso ozali bien aimé dans le Seigneur. Luka nzambe, luka nzambe, luka nzambe. Ko se compare vino ya bato mosusu te. Bitumba no eza ndeko wana te. Bitumba no eza moto mosusu wana te. Okoki kozala yaki oza mwana liboso na famille me makambo osalaka eza lokola ya mwana liboso te. Nyonso oyo esalaka ezalaka ya kotukisa bato mabaku. Pe okozala defa ke ndenge oza na obengama na okende mosika me etoile na yo basalelaka yango epa mutu moko. Okozala defa ke okoti ndako ya libala okanisi ke no na libala oyo okoti eza po ete osepela. Mais zoka nde na libalo yo koti wana zoka nde eza na mutu moko azo préparer moko na bomba retardé na famille na yo baboma yo tikala ko sepela te pona bango esengela ke ozala célibataire nazo ebiso boy zamba ko tikala nzambe mission na bango ikoko kisaba likolo na yo te amen. Zambe akotikala nzambe nyonso bakotia liboso na yo ekozongela bango. Zambe akotikala nzambe mitambu nyonso bakobete lokola ba flèche ekozongela bango. Zambe akotikala nzambe mabulu nyonso bakochumbola baserke bakotia baserke wana ekopansana. Zambe akotikala nzambe lipamboli ya yo ekokokisama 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 ekokokisama. Jean chapitre 8, Jean 8, 51. Peut-être biloko na zolo ba yo zongi mangote. Jean 8, 51. Na kolinga ke na musala oyo, Zambe asala yo quelqu'un. Soko sambela ubi olanda ba pasteur. Ngai nazape na ngolo nanga. Jean 8, 51. En vérité, je vous le dis, solo, si quelqu'un garde ma parole, soki mutu abombi kaka malako na ngai, abombi liloba na nga, azotambola kati na kotosa bebeko na ngai, il ne verra jamais la mort. Akomona kufa te, tika nzamba longola liwa liboso na yo. Tika nzambe na ngai alongola liwa liboso na yo. Na tongo alelo tokosapuye mingi likolo ya liwa. Liwa nyonso yelaka mutu avaler. Mundele soki abengiso na biro na ye. Yake yaka na 12h30, soko ye na 11h juste. Akotika koyamba yo te. Jusqu'à ce que 12h30 ekobeta. Eza lolenge moko pe na Zambe na bisi. Zambe soki akoma na Bible ke mutu akokufa na 120 ans. 120 ans wana kino ekokoka. Yo kotikala kokufa liwa ya valeur te. Yake Zambe alobi 120 ans, bando ki famille no balobi 40 ans. Ou bien koko na yo alobi 35 ans. Pas question. Amen. Pas question. Amen. Pas question. 35
français kawana bakato no pona nini parce que ba moni que non kala mingi te na 2021 okosomba ba immeuble puisque tango konte kota tango mbongo kota na konta mutu kaka nzambe ndai baka carte wana ezala carte kaka ya nzambe ezala carte ya mutu mususu te ticket ndenge na zolo ba awa nzambe na ngabe to carte ya butu amen zamba beto lo carte ya butu asala kino obanda kotambola tête levée isika nyonso matambe ya makolo na yo kobanda konyata epesa mela yo epesa mela yo amen epesa mela yo epesa mela yo ainsi dit l'Éternel epesa mela yo partout yo konyata epesa mela yo amen epesa mela yo. Peut-être pourquoi nazote ya biloko ou bien na cause la kiafana matao na meli wa whisky te natikala koyeba gu ya whisky na munoko na ngai te depuis na botam makolo na nganda kwa nganga nalo ni atate fina ngamo pimba baboti balakisanga nzela nzana soki nazote yo bien na mekolandisama oyo nzambe atalisanga na vina na ministère na ngai yake ngai partout na kotambola na kote kaka délivrance na kokangola bat bawo babota katifo babota bawo bala katifo babala oyo azala kana sengo te akozo sengo amen tanga Esaïe 30 papa Esaïe 30 10 peut-être yo solo bakenate ya kaboete na bande kolanda pasteur mususu te ngana zote na lolenge na ngai toke papa ubyo yo lingina bande koganga no kote lobika koganga te soki na gangi mingi na kobela tolo na kobela bapumo lobi na kufi bolobi keno na kufi na masumu nanga soka nde na sala ka ba spectacle liboso na bino pobomo nanga puissant mieux faut que na loba ndenge na zoloba aw peut bilimu na bino saline ebika tanga bible papa qui disent aux voyants ne voyez pas, qui disent aux voyants ne voyez pas banani balobaka na ba prophète banani balobaka na ba pasteur yo pasteur pour côté ya kaka masumu yo pasteur pour ko yo lobaka kaka boy bino banjimi bino ba chrétien bino ba pakano bino ba faux croyant ba faux croyant bolidaka toujours matin esepelisaka bino otikala kondima teke mutu areproche yo olingaka nyonso osalaka bato abetelo maboko répand-toi le royaume de Dieu est proche olataka pete bamona yo me mokolo moko te mutu akotikala kosepela na sergei bakotya yo mutu nyonso akotelema liboso no mpe akolela na basi na bana na mibali na bana na bandeko mutu moko ta kotikala kosepela na sergei mutu moko ta kotikala kosepela na robe bakolatisa yo mutu moko ta kotikala kosepela na feste bakolatisa yo tout le monde batu nyonso bakotelema kati na kolela bamusu balobi azalaka mutu malamu bamusu balobi azalaki mutu mabe bamusu balobi aboma bato lokola ya président ya mboka na biso baboma bato répand-toi bien-aimé, le royaume de Dieu est proche. Dans tout ce que bien-aimé tu es en train de faire, quelle est la part de Dieu? Par n'ensemble zawat na vie na yo, na makanisi na yo, na vie na yo, na misala na yo, na maloba na yo, par n'ensemble zawat, par n'ensemble zawat. N'est-ce pas yo moko de me détruire na vie? Par n'ensemble zawat. Combien d'années ya fiançailles? Oye bozana mona mobali, oye bozana mona mwasi. Combien d'années ya fiançailles? Bobomba mongo ya mariage combien de fois? Prédio to bomba combien de fois? Osale lango combien de fois? N'est-ce pas yo moko dozo me trahir? Olingaka reproche qui disent aux voyants ne voyez pas. Toke papa. Et le prophète ne prophétisait pas. Et le prophète ne prophétise pas. Ok papa. Dites-nous des choses flatteuses, prophète. Dites-nous les choses flatteuses. Pote yabiso matin Joseph Elisabiso. Pote yabiso royaume des cieux. Pote yabiso élévation. Pote yabiso épanouissement.
Je peux te prêcher l'épanouissement. Je peux te prêcher, bien aimé, le royaume des cieux. Mais aussi longtemps que mon thème a eu ouverté, au comment le royaume des cieux, aussi longtemps qu'on continue à guider, au comment le royaume des cieux, na kosala nyonso na kosala pour te yopambola. Aussi longtemps que mon thème a disputé, au continue à comment le royaume des cieux. Délivrance est dépendant par rapport à la disponibilité à mon thème ya mutu. Amen. Na ebisaki lolobi mwinda oyo soki mutu asimi interpréteur te apelisi interpréteur te jamais mwinde kotika na kopela te eza lolenge moko pe na nzoto ya mutu soki Nzambe atie cet esprit kati na mvi ya mutu te po ete cet esprit apelisa mwinda na ye te jamais motema ya mutu ekozala kaka molili na molili bunda na vi na yo po ete saint esprit po ete Nzambe akotisa saint esprit na kati na yo po ete mwinda ya saint esprit epela. Ce qui mouille de pelikati na yo, bien aimé, bakobenga yonganga. Bakobenga yonganga. Na mokiliao, bakobenga yonganga. Ezaka ka yomoko dokola na pasité. Le loza na Congo, un jour on komi kuta bisika biso toza. Oko changer pe langage. Oko bando ko luka, makamusu pe Nzamba salela yo. Biso pe tozala ki lokola yo. Nzambe pesaka voyage, pesaka visa. Mais les gens sont aux États-Unis. Parce que nous avons la Nzambe. Qui dit au voyant ne voyez pas. Au prophète ne prophétise pas. Tu nous dis au pasteur, tu parles au pasteur avec toutes les audaces. Au terminal audace science. Aux autres discuter dans pasteur, non face à face. Mosusu akenda plus loin ya kobeta pasteur ya kofinga pasteur kobenga na pasteur randa kona ye obenga na lipamboli tikala ko beke aussi longtemps que réparer na Nzambe te okomona bolamu te okomona bolamu te Nzambe akufa te okomona bolamu te okomona bolamu te. Prépare-toi, me préparer dans ma conséquence, tant que nous avons fait serment, il y a changement, il y a nationalité dans le oyo. Tant que nous avons fait serment, il y a qui président de la République a dit ma constitution. Tout. On dit que ce qu'on y met au Kangayo, oui, Nanjimi. On dit que on va violer la loi, oui, Nanjimi. C'est la même chose avec notre Dieu. Alléluia. C'est la même chose avec notre Yoshua Machia. C'est la même chose avec l'homme de Galilée Chilobo. Je vois. Ceux qui t'ont violé la constitution, t'ont violé la loi, à quoi qu'ils disent tout simplement. Même en les jours, on a violé la loi, à quoi qu'ils gagnent. Matin, et comme on a forcé. Même si on a comprendre le côté. C'est comme ça, Zan. C'est comme ça, Dieu. Dans la Bible, papa. Nalina lâché le micro, tout ça la prière. Et prophétise de Chimeres. Amen. Ozok. Linga na fina yo. Kendengo zawa na mutu moko pe musu alo bela koma kamakasi. Peut te fina yo bongo, peut te fina yo changer. En conclusion, na linga lo bani na matin na ngai. Na linga lo baboye. Na nyosi okuta mena ngona sa mokili. Tala kati na yo par na Nzambe za wapi. Par mois on pesa ko frande combien de fois? Par mois on sunga kabatu combien de fois na motoki na yo? O modifi na yo ato boyi ko pesa batu. Soki na famille na bino bobonga kate. Eloko moko te ko sala na vino ezate. Ya moto ezali nde ya ke mawana Nzambe kitali kolona yo. Nzambe aveugle bakoko ya famille na bino. Puisque chaque famille est un représentant légal. Chaque famille est un tabernacle ancestral. Et c'est la famille moko na village. Bazalaka na koko na bango kombo na ekapoi. Kakoi soki abimia azamwa na mobali. Soki akomi na kwe abongwani mwana mwasi. Kakoi soki apusani kuna akomi mundele. Kakoi apusani akomi ndundu. Kako ya pusa akomi mutu mwindu. Biloko nyonso na kako ya salango sous forme ya kokababa na basi na bana mibali ya famille oyo.
Kakoya baby ça va via banabat. Mais les jours Kakoya Koufa, Bakunda y a 5 garçons. Ya bon moi. Si qu'on parle de nous, on va Bakunda Bangona Kakoy. Bakunda Bangona cause à Kakoy, Nabi no ban ya famille oy. Beaucoup moins na bola moté bien aimé. Beaucoup moins na bola moté. Peut-être yobonga, il faut obéir le mot de la Zambé et tout baby salama be ya Kakoy. Et tout baby salama be ya Kakoy. Kakoy soki misala na yakufi même na bakufi, ndefi na bino bongi. Pourquoi puisque batu bakufwa à cause ya koko na bino Kakoy. Ça la prière na tongo alelo. O le paré na Zambé, obéir le mot de la Zambé. Moto na Zambé e bomba e tout baby sala nyo sama be ya famille na bino. Peut-être fina yo bonga na kombo na Yesu. Amen. Avulantene papa. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, Misiko Zali Kolo soit Pambolayo, Mongaya Kopia présenté toujours les canapés. Papa Célici Nakoloba, bien-aimé président de la République, Tanwaya Kakontima, bien-aimé Andima, ma condition, Nyoso Bako posé, Alléluia, place Wana, bien-aimé, parfois pesant de Morana famille Nabino, Ogotamina fameuse dans la condition, fameuse dans l'Ibeko, fameuse dans la loi, ceux qui sont dans la condition, bien-aimé, Batiaki na famille, désolé, il n'y a point de condamnation pour ceux qui sont en Christ. Na l'ignobe la Zambé Bisiko Zali, Ozoebi sa Zamba Lola, yake Potongo ya Lelo, yake Nzambe atelema a délivré. Aujourd'hui, ça semble la condition de notre famille. Il y a quelqu'un qui a dit que la méthode est la copotate. Il y a quelqu'un qui a dit que après 5 ans, il faut retrouver Libanda. À date au voyage, token misika, tobimi mboka, token mboka mopaya, à date au sali misala, totika la kosima mote. Attendez, il totika la cosa la stabilité, totika la komona kimiate. Condition de notre famille Nabino. Il des hommes là-bas. Jacob travaille pendant 7 ans et après 7 ans aux autres Rachel bien aimé Nangonga ya Boutou bi de bisabiso na place à Rachel ba pesa ki eleya tangu azongi na tongo aye komona ke non ouezaki Rachel tezaléa azongi eli là-bas aye bisi là-bas qu'est-ce que tu fais n'est-ce pas pour Rachel que j'ai travaillé pendant 7 ans là-bas et bisi na ya bisi non il n'y a point la coutume enseignée de donner le nez avant la cadette na lingwe bisi nzambalo la sote na ba condition ya coutume ndenge telemela kilibala ya Rachel ndenge zo telemela pe libala na yo ndenge pe zo telemela kobota na yo ndenge zo telemela misala na yo ozo bisi nzambalo la condition nous en a famille na sengo délivrer na sengo kangolanga to bondeli na kombo na Yesu yawe na kobela yo zambe na délivrance yawe na sengo ko tanda lo ko na yo zambalo la na zo sengo sengo obisangai na ba condamnation zambe na ba condition yo so ya famille oye to mi zambalo la contre vinanga yawe na yo ko telema yawe na sengo kangola yawe na sengo sikolana yawe na sengo délivrer na zamba bishima na zo la yo zambalo la telema kolo yawe na sengo délivrance na yo yawe na sengo bisanga yawe na sengo sikolanga yawe na sengo zambalo la obisanga senya yawe na zo la yo yakazambalo la yawe kita baba kita na sengo kita yawe baba kita na zo senga yo yawe na bele délivrance na yo na zo bele baba na zo bele la yo yawe ya ko délivrer ba condition nyonso ezana kata famille va se poser nai yawe na sengo délivrer yawe na sengo kangola yawe na sengo sikola baba bishima na yo yakaba kangola yakazambalola na zo senga délivrance na yo na zo bele délivrance na yo sikola vina na yawe na zo bele telema yawe na sengo telema la Bible dit la délivrance par l'Éternel yawe na sengo kolo car il est Seigneur il ne vient ni de l'Orient ni de l'Occident mais de toi Seigneur yamona zo bele la yo yamona yamona zo kolo o telema Seigneur o kakolama o telema Seigneur o sikolama yawe na zo bele la yo yawe na zo bele la yo Alléluia. Bien-aimé yoka makomi ozolo ba Samson aiki kozwa mwasi na kati ba Philistin mkolo moko bien-aimé akiatiki mwasi epa ba parents alobi na babotia ba parents papa bokilo na zo ya bobatela mwana na zozonga kalate bien-aimé tangu Samson zozonga
pona kokende kotala mwasi na ye azoloba soki na kei nazokende kokota na chambre na ye bien aimé ntango azokoma na ndako baboti bayekolisa na Samson non tokanisaki mwana na yo otiki mwasi na yo otiki daya nde toza awa toti kokabele muninga na yo bien aimé dans le Seigneur nalingi bisiko zali orezono otala nanu eske vi oza na wiza vi na yo eske makambo ozomona wana yo lingi yango bien aimé awa bazopose sikoyo Salomo ya kendenge za wana kende sikoyo kolinga to kobala moleki ya mwasi na yo bien aimé na yebite parfois pe vi oza nango ba olingi yango te me mokili ezopose yango olingi to mokili ezondimiso na makasi bien aimé Samson alingaki leki ya Delila te me bazopose leki ya Delila na makasi vinyoso bazopose yo vinyoso bandimisio na makasi ya kolingi célibataire batiki yo kaka célibataire olingi chômage bazosala vivre kaka na chômage ozebisa nzamba lola bisiko zali mutu nyonso azopose la vie ya pasi mutu azopose la vie ya minyoko vie ya kolela yebisa baba oyo eza vi na nga te yebisa baba nalingi vi oyo te yebisa baba telema ya wabundisa mutu wana ya walandela ya tika yekimia te tosambeli na kombo na Yesu yawe nazobelela ekolo baba na senyo telema yawe nazobele telema yawe mutu nyonso baba zobelemelanga otamba lola zotelema mpona koimpose la vie ya pasi mpona koimpose vi ya minyoko mpona koimpose vi ya seliba mpona koimpose vi ya stelite mpona koimpose vi ya chômage yawe na senyo kotika ekinya te ezamba bishima telema yawe na senyo telema yawe landela ye yawe landela ye yawe bulisa ye senya elome telema baba yawe landela mutu nyonso wazotelemelanga na ngoko yawe landela ye kotika ekinya te baba landela ye yawe zanga bongi yawe zanga kimia yawe tibesa tela ye yawe na senyo kitela ye azambalola makomezo bashefu kusive bezele mishiko tene yawe landa bako atala kwanga azala nebale azala simitiere yawe landa ye yawe landa ye yawe landa ye yawe landa ye baba elome telema elome telema elome telema elome telema elome telema elome telema yawe landa ye na senyo telema mutu nyonso yawe azotelemelanga ngai mutu nyonso yawe azochange lipamboli nanga mutu nyonso yawe azompeshe seigneur lipamboli nanga yawe mutu nyonso azompose la vie ya pasi azambalola na seigneur kololandela na seigneur babalandela na seigneur kolotelema yawe yokisa masoni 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 yawe telema yawe telema yawe telema yawe telema baba telema chada telema yawe telema yawe na seigneur telema ezabalola tongolo seigneur yawe kita yawe nanya telemeninga yawe nanya telemeninga yawe nanya telemeninga yawe nanya telemeninga baba telema yawe bundisa ye baba landela ye yawe landela ye ezabalola telema yawe landela ye azade bale nanda kwangala azaya fami landela ye. Alléluia. Bien-aimé yoka ozobonde la siko Bible zoloba par ton origine et par ta naissance. Bien-aimé oyebi verset wana pona ngonga mais na lingi sikona poso motuna est-ce que famille obimeli bien-aimé oyebi origine na famille na bino est-ce que famille outeli oyebi origine na famille na bino awa bien-aimé azoloba ta mère et ton père est canéné bien-aimé parfois famille obimeli maman na bino zanga chef coutumier parfois kozala papa parfois kozala noko parfois kozala bakoko bien-aimé musala chef coutumier na famille eza nini musala chef coutumier na vie na ezalaki ya nini yo kanisa ezalaki ya pamba yake bataki chef coutumier na famille bien-aimé parfois avant noko na bino akufa akenda kolivre bino quelque part parfois noko na bino vakufa akendaka kokaba vie na bino quelque part bien-aimé soko pesingame bisika bakabaki vie na yo bima na kombo na Yesu bisika bataki vie na yo bima na kombo na Yesu ozobisa nzamba lola
Yakakita, Biscanso Fina Yosali, bien aimé, au cause des États-Unis, mais Bandoto Lota Rolota Ramona Congo, c'est qu'un film dans le Congo, Bandoto Lota Rolota Ramona village, c'est qu'un film dans le village, Bandoto Lota Rolota Nicole Balé, c'est qu'un film dans le Seybali. Aujourd'hui, ça s'emballot la bici que nous sommes finis aux Ali, Liba les Ali, Kobo les Ali, Missa les Ali, Yebisa Kola Kita, Yebisa Kola Libéré, Yebisa Kola Bimisa, on doit s'embellir la Congo na Yosu, Yahweh na Zobé na Yosolo, Baba, Yahweh na Seigneur Seigneur, Yahweh ya Mkotimisanga, Esambalo la Telema, na Seigneur Bimisanga, na Seigneur Bimisanga Kolo, Elome ya Kotimisa Vinanga, Yahweh Misika Nyonso, Balize Bomoinanga, Fateka Vinanga, Bamema Vinanga, Baba Telema Misika Nyonso, Bakosaka Bomoinanga, Yahweh Telema, Yahweh Telema, Yahweh ya Kotimisanga, Baba Kofana Kimiate, Baba Kofana Kimiate, Baba Kofana Kimiate, Misika Nyonso, Bata Vinanga Molili, Yahweh na Seigneur Bimisanga, Yahweh na Seigneur Bimisanga, Yahweh na Seigneur Bimisanga, Yahweh na Seigneur Bimisanga. Alléluia. Yoka bien aimé, toi sur opposition prière. L'autre salut on les a qui supplication. Mata si koto sa prière d'autorité. Donc na Seigneur na bini chose wa courage. Ya ke noko na bino dimanche le soko pesinga mena kufara liyo. Soko pesinga mena malande la yo. Tozo prenga na esprit de mort. Ozo pesa mo mitino ke le bisika bika ukate ezo ngela mpatinda ki yango. Esprit nyonso batinda yango. Ozo pesa mo mitino. Ozo menacer yango. Ya ke molimo na kufa na fina yo, na ndaku na yo, na pomo na yo. Ekanga bisaka. Ekende to sambeli na Congo. Au puissant de Jésus. Nazo menacé, nazo menacé, nazo menacé, nazo menacé, nazo menacé, nazo menacé, nazo menacé. Yo molimo na kufa. Ozo kanga bisaka, ozo kanga bisaka, ozo kanga bisaka. Nazo telemela, nazo telemela. Esprit de mort, nazo na ngai, na fina ngai, na bomo na ngai. Ozo kanga bisaka, ozo kanga bisaka. Kende! Aujourd'hui, nous faisons la prière. Liwa nyonso ya ba étranger. Liwa ya ba étranger, c'est-à-dire quoi? Liwa nyonso ya mboko yokutana. Même na Congo, ndengo zawana. Eza liwa ya ba étranger. Yoko kufa liwa ya ba étranger te. Amen. Liwa ya ba étranger, c'est-à-dire quoi? C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire ya keno oza na société moko boye patron wana azoluka batu ya ko délivrer et soit batu ya ko livrer batu ya ko boma ya ko lekisa a journaliste wana liwa ya pas bezani eza ke no tokuta mi États-Unis ndenge tozao ya ke ozo sana société moko boye ubi okuta ina muninga moko boye mbala moko muninga wana salini alekisio ozo sala prière moto nyonso azokana alekisa yo azala ya famille na yo azala ya famille na yo te ozo episa Nzambe ke lelo nde lelo ataza mwasi na yo ataza mobali na yo ataza mwana na yo moto na Nzambe landela moto nyonso azokana alekisa yo to sambeli na kombo de Kristo sambeli na sambela moto na yo na sambela moto na yo na sambela moto na yo ya moto nyonso azokazalisa Yawe moto landa ye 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 Yawe moto landa la Yawe zobela Yawe zobela Yawe zotumba nazobela moto na yo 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 baba Yawe moto na yo ezolanda moto nyonso na kombo na yo na foto na nga azokasa kise Yawe moto Yawe moto
papa botolo konani kotandoki pomo yipi ayipa nakacha ndako wa muntu papa soki abutike muntu anaza makasi azokange basinga akange basinga sima ya kokange basinga azobanda kobimise biloko nyonso ya ndako na bi papa moko boye ya mutetele na quartier na biso papa na village bayele kaka boye na baminduki bachele na chambre na ye kuna bamususu bazopiye mais ye bachele ka munduki boye ko bouger bapiye après babimi yo pendengo za wana poete bandoki baboma yo bien bazolinga basili sono carrière bazolinga basili so carrière bazolinga babotolo biloko bazolinga babotolo libala bazolinga babotolo bana bazolinga babotolo kimia ndo boni muto abandiko sineka kanzoto abela kate esome pai tanso pai moto na zambe zokendo kotumba mutu nyoso azokana yake achevo avaler mutu nyoso azokana yake no a faire souffrir yo webieza na batu mususu mutu azobela ndenge na kuta mutu moko bien na village alali bangusu na misu banzizi ozokuta ke mutu azo souffrir mais nano akufite ezape na batu mususu bongo papa na mokili awo mutu azala maladi ndakisa ba maladi ya makasi o cancer o sida o prostate ozobona ke mutu oyo akomi ko banga liwa yozo sakana prière puisque za bonne santé puisque nano ba pesi maladi ya makasi te Oposa kokende ba hôpital ba kende ko ba malaki mususu ya kindoki famille na yo ba yoka ina docteur avant que l'hôpital senga prière témoignage na wuti ko pesa bino ya papa moko alobike na belle estomac ba lobike il faut ba tanga caméra na motema poete ba opérer na motema bien aimé cause la précédé ozo kende ko sala prière notre nos ozo kana chevaux va l'air et attention bien soko kufi okola sufufute soko kufi okola telisute soko kufi ndako yo sodo okola la moté soko kufi dipo wana batu musinde ba komatela mbongo tikali na compte ya banque l'état zui amen mususu pomela mobali ayebate lelo soko ke l'hôpital okoloka ka munga lobike to lingito opero motem biloko nini ya shero zanango nini obombela mobali na yo nini obombela mwasi na yo do mbala moko ko zalo yoko bibisa biloko bususu na libale pesa nini e falsali oyeka ka mobali albi ozaka bela yo kabela e bonga kete na bala yo tana mali kolo omonika ke moyen na tikela ngo américain zate ozoke de conseil prier nous tous nous kana chevaux avaler azala famille na yo azala libanda azala mwana oboti akufwa to sameli na le puissant de Jésus la sauvé la musunyoso Bien-aimé dans le Seigneur, prenons consukisa, tozo bebisa plat. Bien-aimé dans le Seigneur, Matissa Lingo priya misiko zali. Sokoza ya kofanda telema. Bien-aimé, projet moniteur wasala kayango. Bien-aimé, soke zuyo esili. Bazo yukaba chezo karandele papa lobi. Ozoke na kobebisa soki basali projet na nzela ya mutuka. Na nzela ya santé. Soki basali projet na kata musala. Yeketa mozoke de musala loboko yekete kokoto na machi. Ozobe la promoto. Ekita projet nyoso bayi basali pona koyokisa yosoni. Pona kuimilie yo. Eze uta na famille na moko yo. Ozobe biso de kwa isoto buko zo panza to sameli. Na kombo na kolesu. Ono puissant de Jésus. Na sobe la moto. Croyez
Bien-aimé, qu'on le soit pas pour la yo. Amen. Pour un dimanche, nous avons rendez-vous. Tous ceux qui ont pour notre tango. Tous ceux qui ont le papa pour notre clôture. Qu'on le pas pour la personne. Simba offrande na yo simi na maboko. Okobenga biso ndenge tolobaka chaque fois que okopesa biso yango okotinda ngata na Western Union. Soko za mondimi ya seka ayowa okobenga biso tokotinda musai na zamba koleka na ndako azwa. Ako se protéger na masque même anga moko na koya koleka kozwa. Ateza $1 ya esprit de mort benga ngana ya kozwa. Et loko ezo sala biso lelo ezake parce que toza na ba problème te faites attention bien aimé. To sali combien de semaines, combien de mois to sambela kate opesa offrande wapi. Eza loza moti ya musika benga ngai na koya kozwa offrande na yo. Sala prière ya offrande ya esprit de mort na offrande ordinaire. Kanga mona maboko soko za ngo sur place de mikate la monta. Après prière au benga ngana ya kozwa offrande ndako. Ko considérer kaka ba pasteur ya musika te ou ba pasteur moko ya ba mindele non. Pasteur na yo moko propre il faut considérer akaye. Papa na yo akotela kaka papa na yo. Sala prière na offrande aussi na maboko eza la bande ko bazana sala to sambela ko bonage. Yahweh to tiko offrande biso na maboko na yo. O to mikateli monta Yahweh. Eza l'offrande esprit de mort, eza l'offrande aussi ya ordinaire. Tikete polo osaila biso mingi koleka. Zambe elo kola liwa, elo kola malade. Na ko bonage Kristo. Amen. Kolo pambo na biso nyonso ba bazana kati ya salle. Bako zwa panier eza na bureau. Comme ça, beaucoup de frères bien dans le bureau. Pour la tina, il y a biso, ou ils ont internet, même na YouTube en direct. Pour la part pour le bino, rendez-vous à 22h. Partagez vidéo. Tous les gens de prière de 22h à 0h. Prière, il y a les gens à casse. Prière, il y a les gens à casse. Souka, il y a service, na biso, ma bonne na biso, et ça les lots. Et ça les lots. Vraiment, pour la semaine prochaine, semaine prochaine, ma bonne les athées. Je pense que dimanche prochain, dès que tu ce programme, il y a dimanche, il y a semaine au Kuna. Mais pour la prière, il y a chaque semaine, tu as la prière jeudi de 18h à 19h. Tu as la prière samedi de 18h à 19h. Tu as la prière dimanche de 10h à 11h. Pour le moment, la ville a l'église. Biso tozo tambola selon mibeko ya mboka. Biso toza église à Simanda côté. Tokoki ko s'affronter te na bakonzi. Lokola ba église musu des fois montu ko zo benga o dala na le 17 boye ba église zo sambela. Non. Biso toza na yowa gouverneur ya yowa nano alobi likambote. Soki gouverneur alobi ke ba église zo ko banda ko sambela sans problème. Nkolo apa pour les biso nyonso.